Kiambote jambo moyo betwabu kiambote kieno nabino bande ko balanzi bozuli bakwe rolanda vuvam télévision ya bonsomi télévision ya bwanya télévision mayele ya bayindo boye imalamu na télé matin loingi boye bété vuvam télévision apesa bino espace netinete ayara hotel sabino Basije oyo toyera na ngona tinete to kabula makanisi biso na bino bande ko balandi tala mokola lelo toye lisusu na basije oyo to ko pesa bino bande ko balandi lelo to ko lobela basije misatu na basije misatu wana ya liboso ezali tina ya couvre-feu wibete République démocratique ya Congo tozali na état ya couvre-feu nde bongo na télé matin mokola lelo toye bana ko lobela tina ya couvre-feu Yami balé tokolobela phénomène ya bana ya balabala phénomène bana ya balabala Yami sa tezali tozali na eleko ya mbula bakinwa tosala nini tala basije toyeli bino bande ko balandi oyo tokoyeba na kokabula elongo na bino na télé matin na biso mokolo ya lelo kasi na bomesono na ndenge boyebete télé matin na bino Et puis ça m'a rendu bien mosali tata timba masoma. Autrement dit, d'une fils de Nesonganzi la fumoku suki a monza la panda n'angola. Et longo na compresatrice auto zalara na wango tangonyo so nengwa senga looking fimpa. Kasi bango mokola lilo auto zali na bango elongo te na télé maté na biso mokola lilo bazui kokoso de bongo ya bino mosali auto zali wana tinete. To servi bino bandeko balandi pona télé matin ya mokola lelo kasi na ndenge boyebete télé matin na biso bomesano awa tomelaka café e na café tomelaka na tinete epe misaka biso epe sa biso makanisa malamu to kanisaka malamu café o esalete vraiment ya bino ndeko tatati mama soma to pesa bino émission oyo na ndenge ya malamu kasi na télé matin mokola lilo tozali biso moko te tozali elongo na ba bien ngami oto bengisi na tinete elongo na bango toye banako analyser batalisa biso makanisi na bango ezali nini pona ba sujet toye libino oyo ya misatu nde na bongo matondo mingi kuna tozali na ndeko mo pepe obuyibi malamu oyo asalaka émission Mokolo mwa lelo. Elongo na bango tozali lisusu na nengwa bazonza. Oyo boyebi malamu malamu. Na emisyon na bango monzele. Elongo na bango. Tobingisaki na tine teiba rotalisa biso ya bango makanisi. Ezali nini na basije na biso ya mokolo ya lelo. Kasi. Kafe ya mokolo ya lelo. Ezali kafe moko spesial. Nenge molambi atalisi biso ete. Ya solo tatatimba tobi te bino, kafe na bino, ezalaka na lusango sangu, ezalaka na tsinda, ezalaka nyoso bino bosenga gawana pe bongo, sikre na biso biso tochaka, ezalaka miel. Kasi bango ba bi ete, ezali spesial pe ete, babakisi moko na oyo to melaka. Toko yiba na komeka yango soki ya solo, ezali lo lenge wana ndenge ba talisi biso, nandenge ba lambeli yango. Ya solo penza nengwa kunga esika bozali totondi bino botondi to senti penza spécialité ya café ya lelo enengwa kunga oyo ya kimvuka koko nzala panda to pesi bino bambote esika bozali matondo mingi pona café na bino ya mokolo lelo nde na bongo pe bande ko invite babianga mina biso ba tasu ezali liboso na bino wana ezali café oyo et télé matin Et pesi bino na tinete bomelaka malembe malembe tozo kanselongo na bino makanisi na bino ezala nango na kimia nyonso matondo na bongo tata mpepe to pesi bino mbote na ngamu na bino mpepe kafe tata siko banzombe ba presente biso ngo tika to mela po ekitsango ngongo ya mutu zo maloba mbote ndi ko timba pe mbote na habandi ko balandi boyi malamu na tele matin biso mokola lelo matondo mingi biso pe to tumbi ni su botoni lenge bo kanisi ko mingi sa biso lisusu na tele matin matondo mingi wana ezala ki tata mo pepe bongo ne mo bazonza mbote na bino ne mo bazonza mbote ndi ko timba masoba boni ba santé kima ya kati tumba pe mbote na bande ko balandi to sepeli makam malamu penza na ndenge bo ko yanola na ibengi sina biso mokola lelo matondo mingi to ebike biso deja to yaka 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 donc
matondo mingi bandeko balanzi elongo na bango ndenge totalise te tokoyeba na koanalize ba sujet oyo toye nango mpona mokolo ya lelo kasi yambo tokota na mozindo ya ba sujet ya biso mokolo ya lelo mpona émission télé matin soki tozali elongo na régie bobalanse biso nzembo moko oyo ekokotisa biso na ambiance na biso oyo awa ezalaka animation awa tobetaka masolo elongo na bandeko balanzi soki tozali elongo bobalansele biso nzembo ya kitoko. Sans plus tarder, l'examen pour cela, on décolle. Est-ce que West est Nord, Sud, Africa, Yoka Bella, Yaloukou la Malawi, Nagi Sampo, Namaye, Mignon, Soy Africa, et pas cela, et yé, version originale, Mama Bassa, Tiba et Tutsi. Still more.
matondo mingi bandeko balanzi pona elema ya nzembo oyo toto landa oyo koti biso na mozindo ya tele matin na biso mokolo ya lelo tokeyimba la moko na sije na biso ya liboso tina ya couvre-feu tata mo pepe ndeko timba masomo tokati na ngamo na bino tozo lobela tina ya couvre-feu bandeko balanzi ba kongolais nyonso kongo mibima baby eti République démocratique ya Congo lelo tozali na état ya couvre-feu. Eza bongo te? Eza bongo. Matondo mingi. Kasi to bengisi bino na tinete, botali sabinso makanisi na bino penza na tina ya couvre-feu tozali na yango soki ezali nini. Matondo mingi ndeko timba na sije to kolobela malembe, malembe nenga bazoni. Sa ndeko kwa wanyonga kunga. Usenu ki. Wala lokoso wana, wala lokoso. Ngana milagi mbangwa. Goyo mugo mili. Ah, nenga kunga kwa mama matondo. Matondo mingi ndeko pepe. Matondo mingi ndeko timba couvre-feu o tuzana ngona kacha mboka na biso. Biso tokoloba. Couvre-feu bachaka ngo, soki likambo moko ezali na kacha mboka. Ndenge peto yebi na mboka na biso bacheli biso couvre-feu parce que eza parmi ba mesures pona ko éviter propagation ya maladie to sana ngo COVID-19 selon ndenge ba kondina biso bazo talisela biso tina yangwana ba tina o bacheli biso couvre-feu yangwana parce que soki rien que maladie ya COVID ngato za biso pe na couvre-feu te pote biki couvre-feu eya ka soki likambo moko ezali par exemple tant musu guerre na kati ya mboka par contre couvre-feu pona ko éviter ba dégue ça yamati donc on a pe maladie ou ezali bon pandémie et ce soit bato na lolenge nyonso to yebeli wute banda ki tie komi lelo yango l'état tali la bité faut tie ba mesure pour te éviter contamination ya maladie wana le tina ba tila ki couvre-feu donc na kotala bo na kata mboka na biso couvre-feu eza mabeke couvre-feu ça malamu pona biso to kolwa couvre-feu ça malamu pesa li mesure ils ont permettre bato ba ko soit bokonoti kasi joki to kene mwa musika et sika to vana kati ya ba quartier to ni to tambo na kati ya mboka na biso to yebi e bandeli ya maladi oyo COVID-19 et sika yango e bandaki ki ne kumba ko mema biso ti lelo oto ko na ba niveau e ba couvre-feu to leki na ba état d'urgence to leki na ba confinement et lelo to ko na couvre-feu. Ouais, on a nous ça pour la COVID. Et voilà ça pour la COVID, pour éviter la contamination. Il faut le bien corona. Tu le battons sous bon pour la compréhension corona. Coronavirus. Coronavirus. Si koyo lelo to komi na état où tout bien na couvre-feu. Mais mingi ya population liboso maladie yango ibangisaka. Ni to monaka kuna libani ke bato ando ko kufela. 1000 par jour, 1500, 2000. Bande ko bangisa. Ah, soki ye pa na biso awa, ah to komi ko yoka pe komo kota pa na biso ekoti. Ekoti yo, entela kufu, koto. Pour wa masque ye, yo sto wana ka ba miso de prudence ba osa la biso, pour to soa bokono wana ti. Mais au fil et à mesure, na kata ko vanda, neti lokola maladie yango neti pa na biso awa, neti to salati. Nakata kuvanda ni zo salate pona nini nakotala na niveau ya bandeko oyo ba kuzokufa na Europe na Amerika bisika na so maana ngizo frappe pe na makasi na lolenge obiso zo kufela awa na Afrique precisément na mboka na Congo parce que sika na sali to pe na iso bana te zata ya kukukana te izata ya kukukana te ne siko e possible na makanisi musika koloba kitango mususu ah. Est-ce que madame ezali po bandeko bawana biso ba bikito se posa ba question wana est-ce que madame ezolo pene zalaka basu ba bien ezali basu kuna rien za na ngoti biso pe tuni bino mutuna na mala yango penza ezali ya ba Congo bon matuna mi pona mutuna toke na na ko kosisa di kanista jibo to répondre bino soki madame ngwe ezali ezali ti parce que ngai na ko jete ke ezali to pe ezali pona ko lobaka ngana na moni mutu akufi na COVID-19 na ondi manini ke maladi wani sala na na moni ti na yo kakaka. Tu vois là que non, la secatenaire, tu yoki boti yoki boui. Mais comment on a que mouton dans la COVID, tu mouites. Parce que ni nous sommes là, tu le baguette en moussou, ce que j'ai dit, par rapport à symptômes ou à pessibiso, na COVID, kosu, respiration, grippe, et ça déjà par symptômes, oh yo, tu as la fièvre, tu as la canango déjà, dans le cannabis. Au moni, et ça parmi les symptômes, tu as la canango dans le cannabis. Oh, tu dis que c'est aucun hôpital, oh, tout persistance, respiration, n'y a surtout un an.
bakenami na basete mu susu malaria mu suni na basante typhoïde to za nango déjà si quand on covid et susu kana même symptôme wana omoni côté zo keni komi mabata makati balo bake malade ngwe za nango te pour ceux qui n'étaient par exemple covid les ala qui par exemple et ceux qui misa batlete bambou mais to mona kolokoto bano misa bambou makuna covid wana yi awo et comment misa bisu bambou ma directement to ba kené covid eh isali mais si kuna covid et zo bo mana bango ba température élevée biso ba température déjà ce qui muda de comment dans 40 muda ba fièvre bele comme na 40 avant corona ya muda ba to bela ba fièvre ba 40 bazali et ngi mimi pa kinu kangam isala covid yo malaria makasi tension tout ça ba lobi lobi o ba lobaka wana mais le covid yé ben criminel quand même signe raison pour laquelle son na kolo ba ki o ba tu ba zo lo bana o nga pe na kolo ba ki pona nga na na mona nga covid ti ka to songa na pona biso ya couvre feu qu'on fait ça, il y a bien, et ça bien. Hein, et ça mal. Mais pas ces années. Tout le monde a que, selon la loi, il y a lobby qui couvre fait ça pour éviter la contamination. Mais il y a un peu de temps. Dans la mesure où il y a un peu de temps, il y a une distanciation à 1 mètre. Pour un masque obligatoire. Obligatoire. Et si vous touchez, vous avez dit comment il y a un peu de temps. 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 Mais on a monté le baby. Moni, on a monté le baby. Donc, il y a des gens qui ont été comment vous avez été comment vous avez été corona. Vous avez été comment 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 vous avez été sikoyo tango atie biso ba mesure de mesure barrière wana ke ba distanciation 1 mètre pour masque et kene lelo to solo ba biloko wana ndeti nyonso ekipa ma société po to kota na kata mituka ba ko ba ndi ba yebi ba solo na mituka solo ba transco e ye lelo bo tala ndenge nini bazo meme na biso na kati ya ba bus na kati ya ba transco donc 1 mètre coûte bien. Mais tout le pénal, donc 0 mètre coûte bien, tout le mètre est sati, tout en a. L'obin a qui m'a été tellement bouté, je ne bouille pénal, et tout le monde a été bien, c'est corona. Donc, nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que tout en a, tout le monde respiration, ce qui m'a dit, directement, ça dit, au moins, mais on peut pas, mais tout son transport, ça peut passer, 5 carabacotes tout le monde. Mais ce qui réellement pensa, maladie ou anis à la qui, ou est comme bisou billet, tout en a couvre fait. En tout cas, les bisous à Congo, à Watt, on a tout couvre, le colabasso. Maton de Mingi, Ndeko, Pepe, Pona, Macanis, Nabino, Yambou, Pessibiso, Natina, ya couvre fait. Kasi, tout le monde a raca, Nengwa Kunga, ou à l'ambé bisou café. Et surtout, il y a un ballon, il y a vraiment. Zo Melango pensa, na. Ba tas oyo ya biso moko ba koko pour biso to consommer kaka naturel awa ne wa kongo ya la mbiya ngona consommer kaka naturel tas na biso ba keli yango na kokoti donc awa naturel na bongo to tondi botondi artiste wa sala ki biso ba tas oyo tatangando amba sika bazali to pesi bango ba mbote belé pona na cadeau oyo bo pesaki télé matin na tinete amelela ka café tozo melango malam malam nengwa bazonza tozaka na premier sujet na biso tina ya couvre feu na tenye na bino bomoni boni matin de mingi ndeko timba masoma na kopesa biso susu maloba tina ya couvre feu bo isi biso tina ya couvre feu ezali soki mboka eza a danger boye si biso ke danger nango ezali corona ingeta mais corona yango eyaka kaka na butu po tozomona na mpanda la journée batu na mituka ba 4 ba 5 ata na église na ba bar batu bazozala ka ebele boye si biso mboka eza a danger boye si biso couvre corona kasi corona yango eyaka kaka na butu po na moyi tozomona na babis batu bazokota 4 5 peso ki kafeya jeleki obiti disoke ya kala butu kasi yangu ndito ba realite to mona yangu wana pona moyi omona msu babis msu zaka bokoti na transco
Am susu ya kotele ma batu deja ba fanze tonda ki me ba tele misi batu ya kotele ma donc bo finani finani lokwa ba poisson non la vie ba guerre elle tonal lobby na matete na botana ninga ba sonza maloba moitan e bandaka liboso ndeko moko ayebisa ki biso ah tant couvre fo et tant corona o to ando katsa ngwe ya solo na katsa mituka to ando kovanda 2-2 ba mituka minene o ba transit to o to fote la 500 tirons pour transfer comme ra 1000 francs na mutu au moins moko va na quoi moi va na coin pour te respecter un mètre mais au fur et à mesure qu'on a la mukalo pour la barre on est ce qui m'a comme une angoisse flou nous sommes en habitude quatre t'as un dingue exemple dans nos pays en ami tu connais tout comment y a un autre qui me bat une cigarette pour le baki à ce que corona oyo et ça n'a pas été donc inutile de couvrir fait ça nini et ça maintenant miné ouais on a beaucoup mal à bino na couvre fait on a na corona malade on a la corona na babar qui bosse ça là qui nini na babar au moins na bakandi babar pour na nini nini corona kasi lelo to koma mona biso bar ba donc ba to ba koma donc ezonga na ngo pena ndenge za laki na kalako donc balongole pena ke non corona zati donc ba kongole ba mona pena ke non malade yango ezana ngo te ba bar ezonga na ngo ndenge za laka donc ezo pesa passe nga passe na zo mona ezani air boîte couvre fe wana ezo pesa passe na mabota ezana mabota mususu babandaka cop na bango na air couvre fezo banda mais si ko couvre to bateka ka bien ba air wana ba 21h ba 22h mais sous peu moins na 10h nde bateka bakangi mais si ko yo bino bote couvre fe ba ko lesa mabota ndenge nini do ba privé ba o ba sala na butu ba ko lesa mabota ndenge nini bana ba ko tanga ndenge nini misusu baza ba locataire si ko boye bisangai na moi ipe ba ko teka na bango mais bateka ka bien po ba se retrouver bateka kaba air wana siko bino bolobi couvre fait pona maladi to ba to fana bandaku ba air wana nde maladi ezo circuler ende kutimba maswana matone mi bandeko balanzi tozo kubaka na sije na biso ne bandeko bazo talisa biso te na mokito zakana ba vimi bali oyo ya moyi na ya butu kasi ba privé biso ka ya butu ya pasi bandeko bazo ko mituna ba oyo balukaka mombongo na bango na butu sor na bango ezali nini na couvre fait oyo bino botiela bango na butu oyo bango bazolo ba yete bazo tatoné comme ces alité mais réalité ezali biso papa na biso nensonganzi la fomokusu kia mundala panda na ngola atali sanga yete tatatimba na Congo awa pe na Afrique corona ezati ce qui corona ezali parce que kando lobe tata mpepe papa na ngai bisinga te corona virus babi ezo ba symptômes nango ezali fièvre au-delà ya 40 obiso réalité Afrique na Congo awa tozara nango déjà ba respiration environnement na biso ezali ya kobeba tozo respirer ba mipepe moko ya mabe partout tozo kende na ba balabala ba poussière chose grave ne timba chose grave de passi par là ba solo nde abi ke non ce qui raison mususu ezali ba ko convaincre mais kino lelo en tout cas nan na mona te mutai ko convaincre papa nanga ke non te papa tala raison oyo ne omituni yango boye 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 kino lelo nanu balagisa yango te toyebite na ngamba bino tata mpepe matolo mini ndeza vraiment convaincu na ndenge papa na biso nde atakisa biso ke no corona ezate na Congo matolo mingi nde kotimba yango nde selete tokota na ta ya couvre fait oza nango lelo biso tokoloba ingeta to ndimi to kozala convaincu parce que loko esala ka muto azala convaincu na likambo eza soka zomona ba preuve hein omoni soko sana ba preuve na maboko omoni ki loko pena ti ba preuve na ngoya ngoyo a okundima loko se ya solo liboso to bandelo baki bien liboso to banako kanisa epo bandiko balani mingi to batu beli banako kanisa ke ya solo couvre fe ezali corona ta ko vanga te kote linga ya solo corona ezali banako banga ngo me ko lako na mukale so to chamusi micro libanda pote tuna batu pena corona ezate la kongo ba corona oyo bona nini corona tibabakana yo eh bona nini tolo bake corona te wana papa na ngai te nga papa na nande muta ibisa nga bo na kotana nanu la fumu kusu kia muta pa na ngula yali wa ko batu bakufi na kakuna na biso awa ezo ba na te soki biso leki bango meme nanu nebele omoni soki zaki corona zaki awa tunga to kufa ko et puis na ba condition to za nango na fiki awa to zo pengla ngoni yoso tonga to ko kufa ko leka bango mais to kufa ko leka bango ti na maladi ona ya corona eh dede tant to ke to kena ba mesure na bango ba sebi sa biso ya ba pora ya ba cash ni ya mask di bosto banda ki to banda ki to banda ki lelo to suki wapi
Nazoe bisayo, okomona ozole kauna kata na nzela, oza nango za nangote, yelo ba susilo kote. Eko nika kata msou nungo matana transport. Naba wazo bando kontrole yango. Naba to wano kontrole mungo alata angote. La police. Naba ngomoko la police, otan omona ba police, basa ngono ba kashi neti. Tokomo lo bana biso boye na boye. Tokomo matani, oto pese ve exemple, tokomo suta na biso, eza sute. Donc, yango yko miko mima batuba komo wakanta ki kouvre fe, e korona, eza te. Zongi si matou nan eso nyanzila. Pone miso nan wabasa laka wouta le 13 avril. E nago li, kasuki ma makante ki mingate 2020 bo eto 2019. Suki la bo sanite. Pa lobe ya ki ki naba donne spirituel wabango baza nango, a wanamboka na biso, eza te. Korona eza te. Suki pa na bango maladi wana wabenga ngo korona, me pa na biso maladi wana komo nango malaria. Omoni, wani to konya parce que pas na biso malaria na typhoïde, eza parmi malade ko eza na rage, et pas na biso. Et bon maka biso tant moso mona moi, bon sabe bila ba descend mort, mais corona yé eza incapable ya ko même 5 personnes pendant la journée. Oh, si que to banga ni, faut to banga ming malaria. To ke nemi na ba ko za mesure de prévention ya ko kwa senior milier pour dire que malaria ngungi, salité na environnement, to bongi sa wana pour to éviter malaria. Et non to ta ba cache né. Et non, tous allons avoir distance à 1 mètre. Et non, tous qui n'ont pas couvre-feu pour la maladie, la maladie à corona. Ceux qui ils ont la raison moussous en dehors, y a couvre-feu, ils sont malades. Mais ceux qui ont des alli pour la corona, bisto pour la bisto, tout le biki, ou en a pénalité. Pour eux, ils empêchent la tête bateau y a côté quand ils n'ont ni quoi besoin de lobby. Tous qui n'ont pas bisto mon copé bateau, bah des corona bisto. Obimaki, Kota Chang, embouteillage. Ou fanda kata mousousou awa na ipen. Ou kene mousala kona. Kongo pe banjele beba. Souma. Kaka na route de matadi na biso awa. Donc, eza pas yo leka. Sans embouteillage. Embouteillage avino ba 2 heures de temps. Tu supposé que l'ouan kouna ta mousou ba 18 heures. Tio ya kabou. Bane kwa mambouteillage apatia kouna yosou awa na ipen. Ou kangu na embouteillage. Ba 20 heures, 21 heures, 22 heures. Ezo koute la biso na kata mitouka. Yebi sangana ngongo wana. To lala. Kou korona nenge bandi wana. To kita sou na mitouka te. Mais jiko nini. Oh, soko, bakoutou na ngomal bakokanga yo, mais komi soko leki, mwambo talika se pas soda. Koleki na yo. Koleki na yo. Korona eza. Mituka, bati ba barrière. Ndezi ki bakokanga mituka, nso ba stationer ngo, ni pembe ni wana. Bati ba rapport, ba pesa ka wana eza. Bati ba pembe ni wana. Mwa yo solo lika ko fini. Siko na ngonga wana, to kene kon dimaka ke, bati yi couvre fe pour la corona. Non, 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 non. Donc, soko eza, na raison moussous. Là, ba yi bisa biso ango, to kosa la d'accord. Mais soko pour la corona, non. Parce que corona, na mboka na biso corona kama loba ni sonyandi la po baza motangi ici na Congo corona ezalate existate e pa na biso to yebezalaka esa nini malaria wa obiso ko loba tangu su yangwana matondo mingi pa na biso corona virus ezali malaria e po tu realite yangwana toza na ngona terre bande ko balandi bino moko bo confirmer yango parce que par rapport à ma masque on a les lots vraiment ezaralis tout sauté mais toujours mitou na sikoyo wana pona population mais pona bakonzi bango kino lelo bazoto sa yango na ba réunion na bango balata ba par wana et ilo kawe ba lisusu na bakonzi presse bakonzi bazoko fa na Afrique lelo bazo incriminer bango za corona c'est boye bi yango toyoka yango toyoka président ya Tanzania otokufa bobi akufi na corona. C'est long. Vous voyez, vous n'avez pas prévu. C'est long. Net aussi l'information. C'est long. À cause de la corona. C'est long. Si vous n'avez ni bakunzi, mais surtout le lobe, on va se consommer aussi longtemps. Peuple, on va se camber, on va se battre contre corona zati. Bon, vraie cause, et cause à la nini. On a eu l'état total. On a dit ça. Tu connais pas Boyik. Au moni, na ici quand nous sommes qui vont vendre, ça nous a mettre na zo konzabino. Ngapé na zamo konzami quelque part. Hein? Ce qui n'est pas que mitindo wa pesinga yi nazana bénéfice moko na kati ya mitindo wa pesinga pour exécuter pa na bino ngana koyana kosala donc et pa na bino ngana ona ko bila kosala kola ndi chedo kango izana sala sambla donc biso lokolo ba bongo pa ba konzi na biso bima lokwa tamso sambla mais izana ba o ba yidi ke maladi wana penizati na ba konzi ezali na o ba yidi ke maladi wana penizati ezali to mona mona bilili mais ce qu'on aime nani wa sala ki wa sala ki o terre ya maladi ngana pesa no zong sabiso na maladi yango ndi ko muyemi ba kinana na assemblage azana kashini azana ngote bona na bona ba foto na ba radio so bibi so micro après micro wana ba député ba koma défiler kana micro wana to solo ni ba bazulo pena ke corona ngoza contaminé ndakisa na mabone loko yo touché ngape na touché to tsaka kana na ba lave mais oyo bazo chila biso so ingana na corona na kina fongoli na sukoli maboko avant to kota musuna na nini na sukoli maboko na kangi na simi bouchon wana
Mutu musuba yena simananga afunguli kana meme. Donc dès qu'il y a aussi mal quoi ngala gida infecté. Tant na tika ki malade yo yebisuka ya simeseni. Ndeko mpepe. Et juillet. Matondo mingi. Omoni? Matondo mingi. Donc biso ngapo na ngala kolobaki bango ba o ba baza conscient ki malade zate bazali mais le coup d'amour par raison X, par raison Y, et ça n'a qu'à dire, raison pour laquelle on a mis la vie sur la population, bah on s'assemble. Maintenant, on a dit que non, est-ce que oh bah c'est pas mis sur peuple. Oui, mais c'est mis raison. Raison de bigger ça corona. Oui, corona. Corona on te tient en pratique pour les gens en côté. Tu peux le bannir. Il y a un des macam. Bande comme sous peuple, nakati ya Congo, babi, ton Afrique, babi corona, exact. Il n'a qui sa présent en Tanzanie. John Kufuli est alubaki pas naïe nambo kané corona exact. Tu bannes mon ana ba championnat na bango. Plein de stade. Mais babi ni nita ngaku non. Corona. Utano boy a fois makufa tuna corona. Makufa tuna corona. Apeki si habitu ça va besoin corona. Wana ngaite information ezaki ya ndeko père mutaila gibiso yango. Tango babi ke no corona na Afrika habite ngapa na corona ezate bo. Kombo lobi corona ezali ngala mboka na ngai bino boza kuna libanda. Boko tasu na mboka na ngai te. Et quel est le problème? Tango se kozali ba raison. Ndeko tuma maso ma biso corona. Population sur la Tanzanie bolobi nini? Na ndwe ya ndenge wana. Population za endormir au Lubani. Vous êtes endormis, vous êtes colonisés, vous êtes en captivité. Malobeza est pas une zone. C'est une zone. C'est une zone. A signé que mbali na kufi na corona. Mais maman a dit cause mbali na ya kufeli. Tant ba signé, c'est pas ba docteur on a que signé mbali na kufi na corona. A signé. Ndé na sima ba toi bi c'est que oh non maman mais yundo sana o signé mke mbali na kufi na corona. Maman simbi mutu. Nda ba docteur. Que mon ma vidéo. Mon ma vidéo te circuler na ba réseaux sociaux. Ba zo ça lango. Pona kaka ba kongolais ba ke corona za mais ezala ngote. Tu vois que moi ma casse moi y a quand même beaucoup raison pour laquelle faut bas ceux qui coronaient ça ils ont pas ouvert une timba na isabino tata timba façon bas maman baso kanga mais non na évité tout le temps ça quand Alexandre ouvert une timba t'as dit qui balle là donc bisous ça bien noté qui ça noté mais bande de cobalon inde bon réagir tout bien mon bon soit bien est-ce que coronaient ça l'a raté y a moi ma casse bisous ça bien noté bah moi mes bande de cobalon ici si quoi ben des souka ya premier sujet na bisous to l'obélitina ya couvre-feu kasi ndenge ba yanga mina biso ba tele c'était bobenga biso boko ma ba réaction na bino na ba numéro o eza ya affiché na cette non na bino bolo ba biso soki ya solo corona na Congo ezali to na Afrique ezali po quelque part to ba to za bososo parce que ba mituni c'est que l'état esengeli ba pesa biso vrai cause oyo ya coupe ba pesa biso couvre-feu na mboka na biso Congo po ete e bouleverser ba programme ebele ya mabote ebele oyo basalaka na butu et lelo voilà ba pekisi bango bazo sala lisusu te ba oyo ba evara na vie ya butu bazo sala lisusu te tala bandeko balobi ete bandeko bo réagir na ba numéro oyo eza affiché na sa télévision na bino kasi poto kota na deuxième sujet na biso peto pema ba bianga mina biso ba mela café ba kitsa motema ceux qui tozali longo na régie bo pesa biso loyimbo moko ya esengo oyo e okota biso na deuxième sujet ce que sinon l'émeute et la colère dans les rues de Minneapolis. Depuis jeudi, des manifestants visent les commissariats, brûlent et pillent. Une scène troublante, celle d'une intervention policière filmée par des témoins. La vidéo de 10 minutes montre George Floyd, un quadragénaire noir, suppliant les policiers qui l'ont plaqué au sol. George Floyd appelle à l'aide. Il meurt quelques instants plus tard. Déjà, il y a un peu de temps.
lelo kote ito komona go la police américaine ne sikoyo penza balekisi racisme narcisme sikoyo penza balekisi sokito sale lelo kote ito komona go na boy makasi bato bazo tambola la police bakangi George Floyd babo maye ba finie genou na nik babo maye azolo bazoka baba kuma linyo tigende criminel na boy makasa zobo mamoto na miso bato assassin na boy makasa zobo mamoto na miso bato tia kati motema bazuye pe bake na ye e ko mama wapi soki policier ya kangi moto ko fina ye na nik tia ko kufa me tout ça parce qu'il est noir yango il faut bon traiter ainsi l'infraction la plus stupide au monde est le fait d'être noir non cause it go now we'll never back down. Cause it go, cause it go, cause it go. Cause it go, cause it go, cause it go. Cause it go, cause it go, cause it go. Cause it go, cause it go, cause it go. O kangi, o kangi, o beti, o beti, o bomi, o bomi, o duro, o duro, o kati. O kangi, o kangi, o beti, o beti, o bomi, o bomi, o duro, o duro, o kati. Balingi bala kisa bango bazaba nani Balingi bamimona bango bazaba nani Po makamboyo babandi yango lelo te Depuis la nuit des temps balinga moto mwindo te Ti lelo basola kisango na polele Bango tu bazo sala yango na polele Sokieza moto mwindo bako sangele na polele Sokieza black man bako beta ye na polele Saka piso malinga kato matate Ibase kisaka piso mena nitema esu kwa mate Tolo biango na nzembo poto denonse makambu wango Midele na bango tu bazaba racisme ma criminel Basala ka semblant de ti balinga ka mondialisme Mepana bango oyo balingi eza egoisme Bazaba jaloua race noir to ye biango L'homme noir est plus fort que bango ba ye biango What can do black man babanga kango Les lots des États-Unis, les Indi baso monango La Minneapolis, moto moto La Chicago, fire fire Miami, moto moto New York City, fire fire La Washington, moto moto Los Angeles, fire fire In Texas, moto moto Everywhere, fire fire All black people stand up, say again Black life matter, la vie des noirs compte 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 Makambo bossa la biso eske basa la kango ba chinois Makambo bossa la biso eske basa la kango ba indien Makambo bossa la biso eske basa la kango ba arabe Donc bango bato biso de batentin Yo police bozan la bino makasite tembe boya moko moko to kopeta bino to panda bino tous les noirs en afrique et partout dans le monde battons pour notre dignité pour sauver notre identité cause it go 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 au kangi au beti au bomi au duro au toko tikate au kangi au beti au bomi au duro au toko tikate les konanga floyd et okena kanda kanda mwe la ti peuple américain et tous les noirs dans le monde posant des konabiso yango to telemi pour la fin ya système d'oppression ceux qui va quitter ils sopé toko lokate So qui va te quitter, biso peto koti kate. Racing power. Maintenant, nous mingi tata timba superlatif pour na élément au pesi biso, au koti biso na si j'ai na biso mi balé, to kolobela phénomène bana ya balabala. Kasi poto kota na deuxième sujet na biso ya phénomène bana balabala totondi botondi mokami na biso mbuta oya simbi sécurité na kati ya vuvwa mu télévision pour être awa tozali vraiment na kimia nyonso sécurité na biso ezali assuré na tata mbuta totondi bino botondi pona sécurité ya vuvwa mu télévision
ndeko mpepe ndeko timba maswa tokoti na sujet na biso ya mibale phénomène bana balabala likezele te bomona ka bana balabala pona bino phénomène ya bana balabala bokoloba nini bandeko balandi bazolanda bino na ngolo matondo lisusu ndeko timba lisusu matondo na bandeko balandi pona deuxième sujet na biso ya bana balabala na kotala ke ezali si j'ai mon cousin ya makasi pona kolobela phénomène wana parce que na komona bandeko to baleki to bana na balabala isalaka pasi mende ko timba ba cause isa mwa mingi o isalaka bato ba babi malibanda soki to ko citer mwa mukie parmi ba cause bituma na kata mboka to ba guerre isalaka ki bato babi malibanda et cause la ki guerre ekoyi quelque part via kokima to ya kopanzana ba bana ba bungali na ba boti esalaki sika bato ba bana ba ki ko se retrouver bazomi e ba lisuti batika li peka bongo eza pa mba kozi ba kozi mususu ezali encadrement ya malonga te ya ba boti ikumba ka pe bana libanda ba kozi mususu oto ko lobelango pena oto ko tielango point sur le zi ezali système ya ba église po mangomba mingi anjela ba pasteur ezali pe ba facteur o favoriser bana ba bima libanda kokanga banduki te mwana oyo asape bakanga banduki hein ba pasteur pe bakanga banduki mosa nouveau na kata mboka Congo o metel se bandeko balandi o bazulanda bo so parce que bosenga na biso nenge to sulana bandeko balandi to limbolela ka bango na ba sujet oyo to ilaka bango yango to zolo ba yango to zolo ba talisa bango penza oyo penza ba vrai cause wana bozo talisa biso oyo tuzomo na penza solo ezali motu ya no ba cause ze belé tuzo cité kaka mwa ndamwe ndo bito cité bitumba na kata mboka to cité akadrement malonga te ya baboti tuzo cité pe lisusu phénomène ya église ya église parce que eza biso eza auto yebi tant mususu na kata libota pasteur a prophétisé que po mwana oyo azandoki azosala bozozo ngusa boyete patatisi patata na kata libota oyo baboti ba décidé bazwa mwana ba rejeté ba tchaye libanda eza parmi pe ba raison oyo to tia bana libanda zomona donc ba cause ebele bandeko bani ba yebi ba msu ba kufela baboti ba orphelin ezali cause oyo tia bana libanda msu pe ye moko mwana ki moyibi na ye zomona basu ba fa abandonné et memi bana libanda yango eza parmi ba cause oyo esalaka bana bazali makasi eza pasi soki tokokende na première cause tolobi ke mboka ebimisi bana na balabala wana tokosenga kimia tokosenga kimia na kati ya mboka bakonzi baluka kotina biso kimia po baguerre to banini ezala te po tozala libanda te soki tokolobela encadrement ya baboti ntango mosusu koti tokosimba pena ntango mosusu makasi esu wana baboti esengi toyeba ke tozali na responsabilité ya makasi likolo ya bomoi ya bana na biso soki tobateli bana na biso malamu te conséquence yango wana ekobimisa bana libanda nini ezosala bongo ntango mosusu omoni moboti ye moko na kati na ki na ye moko tiaja abotama bongo aboti pe bana na ye malandelaka bana te irresponsable moboti irresponsabilité elatami na kati ya baboti mwana mosusu akendaka na ye ntango mosusu ntango akei azongwa na ndako ndakisa butu 21 akoti pe alali mama alobi eloko te lofi eyameki kokola ya mwana wana mokomusu mpe olala libanda ameki alandi bakamarade moboti areagir te ebimisi ti ekoma mpe na niveau ke mwana wana batikali bomo mpe libanda pour dibon eza parmi bakuzi yango tokosenga na baboti ifaut tozala baresponsable ya bana na biso koyeba koencadre bango uta botami na mateya ya malonga oyo kopermetre kokola na ye mpe ezala malamu ya mibale ya misatu milefuzoyebela phénomène ya bapasteur wana baeglise wana ya baeglise tokosenga na bapasteur o bamonaka botika kokanga bana bato bandoki soki oza pasteur omonaka omoni mwana na aza ndoki oyebi kindoki eza deja mabe soki odenonsango na kati ya liboti ekopanza garde silence lokola endela mwana wana na baprière
pobi kisai. Eno denonce pour moi na wana kende kibanda. Parce que moi na wana zali kilamu ya tata wakili. Passe ba mona ka babenga mo banani. Ba voyer de yoko banani. Malobi ke ngai papa na biso na mama na biso ba misa nga na nini pon église ba prophétisa ki ke ngani mna ka misa papa na biso na mabota ya mama na biso ta bana botanga mama na biso ka ngasu zinti ya malobi ke ngani mudeng ngani muna kangi libumuya ya mama na biso raison pour laquelle ba ziwa chinga libanda eloko ya bongo mwana wana na conscience ne ba yiki yasa nindo kiti boche libanda sikoi pa nzambi ipate to ke liko na se yo mutu wana prophétisa ki bongo yo mutu wana mona ki bongo obiminan. Est-ce que ça peut être un serviteur et solo en Zambie? Et ça parmi, par cause Oyo, et ça, c'est là qui est bas à l'Iban. Alors, côté, on a ce que c'est, moi, à calmer, ça va être un pasteur, et tant que pasteur, moi, ça, il y a un Zambie, Zambie, Zali, Moussang, Dieu est juste. Dieu est juste. Donc, tant que Zambie, Zali, juste, tant que Moni est loco, moi, il y a Bongo. Pour nous avoir ça, il y a un Zali, tant que Moni qui a mon Zando, qui est là, qui est là. Si il faut faire ça, ma case, na senge la yengu yali susu kindo kione sani. Esi la. E nona denose, pou mwona wana kene konyo kwa ma. Poza evre nanga. Mato nemi bandiko balanzi, tozo kubakara na sije na biso ya fenomen bana ya balabala. Bandiko balanzi, tango nyonso tele mate tuyara na ba sije, totali sabino te ibo landara biso na bo kebi nyonso. Pwe te vuvwa mu televizyon, eza televizyon oyo e okuma mbongwana nakati na baitando na biso nakati ya Kongo awa. Sije oyo tulamusa ngo pamba te na kotala na to ya bana balabala tokomi na ngo mingi mingi awa na vila Kinshasa pe na Kongo mobimba tolbi esengi to lobela yango na tinete baboti pe leta azo ba precaution nini arozo pona bana wana po te mingi mingi bazali bilenge o elenge boyebeti bango bazalaka eliki pona mboka kasi na comportement wana na education oyo biso to yebi na bino ya bana wana ya balabala bazalaka nango tala comportement bazalaka nango tala education bazalaka nango vraiment ba biso baboti ezo sala biso pasi yango tobi to ya na sije oyo na tete elongo na bino bandeko balandi to ibana ko balusa makanisi nini esengeli to sala pona phénomène ya bana balabala esila na mboka na biso Kongo pe na filika mobimba. Tokati na ngambo ya nengwa bazonza. Ya solo nengwa bazonza bino bozali nengwa bino bobota kabiso. Tobi ba pasona boyoka kawana pona kotala nenge bana batonzi na balabala. Yo nengwa obotaki na yo me okoki kobokola ete ye wana mwana akimi na balabala. Nini makanisi bozali na pona kotalisa bandeko balandi pona sije ya biso ya phénomène bana ya balabala. Matendo mingi inde kotimba masoma na kopesa kabiso susu maloba pona si je na biso ya mibali ndeko timba masoma biso to kobakisa mukie na phénomène bana ya balabala cause vraiment je sala ke bana babi malibanda mingi mingi eza ba pasteur ko ba pasteur bazawa na kapona ko prophétiser donc bazawa na kapona ko panza mininga ba pasteur ngeta donc eza ndenge wana ngeta ko to yebi to fande pe na ba tumsu to fande mon lu pa mon ma intérêt nini au pasteur na intérêt nini kaka po mingi mingi ezala ka aibi ke intérêt za wana il faut lu ka eloko nini o sala nini o ko kanga istika wana to za boko bana mina maloba to bina ezana nu ba pasteur ya mi balé cause su ceza ya divorce divorce su ceza sala ke bana ba bimba se retrouver na balabala. Mais tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit que pasteur as pasteur que tu as dit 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 que tu as dit
Inge tabazamba on père spirituel na yo. Nyosa okitela okoto saye. Tobo ite. Me yo mama tangu oboti mwana na yo. Mikakatano nyonso ya 9 mois. Omemi mwana na yo. Ba malade le lenge na lo lenge mama. Ah! Boza atana motema ko mama. Ondimi pena pasteur tanga ye. Ebiso ke no mama. Deza boy mwana na oyo. Zandoki. Ndongo zote kawana soke zoke nelibosote. Eza ye mtazo freni. Papa, tu m'as dit docteur, tu es dans l'hôpital. Docteur Osani, ah, tu m'as dit un malaria. Moi, j'ai un typhoïde. Est-ce que tu m'as dit que tu traiter? Tu m'as dit traiter pour malade on est ici. Ingeta, tu m'as dit que tu as un examen. Tu examen. Tu m'as dit que tu as un examen. Parce que tu m'as dit que tu as un malade ici. Il s'agit de perfusion. Quand tu as fait 3 jours dans l'hôpital, tu as 3 jours. Tu as dit que tu as un docteur. Tu m'as dit que tu as un docteur. Ingeta, mais le il y a un pasteur et un bon côté. Donc mon pasteur sera gagné mon andoki. Donc il sera le bien quand que s'il vous plaît c'est enveloppé à qui. Pendant que vous restez l'histoire qui nous guana, ouana. Aïe aïe aïe. Ceux qui basent avec le pasteur à Mayeli. Bon mieux bosser. Ah maman, pourquoi mon andoki? Nga mon akel ande la traitement naie. Nanda. Nanda. Pourquoi tu goûtes à un andzambi? Ingeta. Na tiens on va boire Saint Esprit. Ingeta. Mais pasteur en salle on te pose à me mettre dans madame non silica. On me met un andoki. Y a mal le pasteur à Zobanga. Eh mon apasse en seca. Et on a passé dans mon pays. Azobanga pas baroli aye. Et toi si. Mais au moins après moi nana, asa na endo kité. Moi après moi na M sunda sala ga ba yanga ba kindo tilo. Ba kindo tila. Et ba kindo ba kindo tila. Bon surtout bino ka bongo nenga basonza yango pemi. Oh moi allo baralo atie. Kindo tila zali effet naturel. Ba msusu moi na muso asakani na moyi, asala kisa kita ngako na poko. Avala. Tikanga. Divorce. Papa, na maman, ceux qui vont divorcer, soit qu'elle n'est pas maman, soit qu'elle n'est pas papa. Mais si quand moi, pourquoi l'encadrement, bon, ils ont la malade. Ingeta. Mais si quand moi, le temps, je n'ai pas papa, tant qu'elle n'est pas maman, quand elle n'est pas maman, mon bal est écouté à Nanaïe, à Lingi Banate. Oh, elle est bimakani, banane, va s'abandonner. Mais si quand papa qui est écouté, maman qui est écouté à Nanaïe, Arolinga nini, aroloba nini, bano yo, basa bandoki. Mais, tant aroloba bano, basa bandoki, sa la bana basa nini. Basi retrouve na balabala. Baki minda, kupo nini, pas eleki. Mais ceux qui papa na mama, basa la ki ini. Bana na bino, ebi ke, omani papa na ndako, na mama. Bo ebi ba kaprisa bana na bino. Ah, mwana nga so asubi, ah, mwa mke, seneke normal. Ah, mwana nga sali babindo tilo, ah, seneke normal, asa mwa mke. Mais, epa mama mususu. Ako kakaprisi wanate. Ndege salake. Ako magonyoko la bana. Bana bako kukashoki wanate. Bako saa nini. Bako bimalibanda. Biso tuwebi bana mogo. Misa tutozaki nande kuna nga mogo boe. Nenguantela topeso bambote bisika bozali. Bana wana emi kie. Ba aja ba setan. Ah. Nye mtema pasi verba 21h. Tuzole kana wenza matadi kibala. Tumoni mambazaba ndeko. Tutuni mbango. Ah. Bon héros bossa. Ne watela to pesi nombo te sika bozali. Tout le monde héros bossa ni. Ote. Bon que la biso kamar. Ah, kamar héros bossa ni héros ba mitie bazan bandako. Ote biso to lala ana sima awa na bar mo. Wana bana basi. Ya te mi bali no emiki on to kutana na wa mi bali mitie. O biso to lala ana sima. Na sima ya bar mo ko biso bisa va to ke ne to mo na bar ango. To comme na bar to mo isko ebele. Tonto mwenye bete, wanita tu nabangoti. Yo, ndi nini sana kia ubi malibanda. Na mtema pasi na lela. Musu sabi onongai, mama ambiso babomaka ina papa kuluna, ndezabu yungati na kuvanji. Ndi sana kia nabima ya balabala. Musu salobi nini. Onongai, tozakanele kinanga mwasi, papa na ambiso, azoka mwasi musbakabona mama ambiso ya kinana kongo central, biso lotika la apa papa, mama wana alikara biso te, ako selama makambu kena ningana viole, mwana le kinangai, resta verifiye. Mais ça va bien, on a fait un peu de temps, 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 on a fait
pobisa stoke lala tamba lalaka balalaka ndenge nini pombala mibali abaze bele viole zakana kati wana nana okote la yi nana okote la yi donc est-ce que penana okay mtema pasi pona bana na basi soki na zaki ne sika ndenge na zwata bana na basi na mema bango donc na yoki mtema pasi ndeko timama soma soko mona ki bana na yemitie bakosa ba 12 ans matone mi bande ko balanzi tozoku baka na sije na biso kala nde totali sa ne soki doye na sije c'est que zali ba realité o biso tozoko vivre na kati ya société na biso pwete kaka na nzela musala na biso yo totambola ka butu makasi maramo to mona ka bana ya balabala basalaka bana ya basi ya mike me bazo bima na batata mibimba bana wana baza na possibilité te ya ko dénoncer ba maramo susu oyo ba vivaka na mona kata balabala wana pona nini po ebiete tata wana tanga ko sala ye maramo nyoso wana ko sala ye a reçu 1000 francs, 2000 francs, a pécié, y a monde au sungaï pour aller au lia, à l'ouka lobby, à son bas, n'a habité nini, tala ba réalité, mingi mingi bana basi bazo koutanango, nakatia, balabala, naboutou. Bisou to vivara yango, neto lobby te, to yo kanga mounorote, se nyetoya na sijewana, et longona bandeko balandi, to yeba, nini oyo to yugo sala, tatam pepe, na si kawana. Responsabilité si koyo ya l'état ezali wapi pona kotala kaka bana na balabala bongo kotika bango ninge wana par ya responsabilité ya balabala ezali wapi parce que par bo totali c'était totali c'est responsabilité ya ba parents mais kasi ya l'état lisusu azana responsabilité na kati wana te matono mingi nde kotimba l'état koyo kozan responsabilité te parce que ye mpona biso l'état nazo coordonner nyonso mais kasi na komona biso wana l'état pa kota likambo wana l'état kota likambo soki ba dénoncer hein fi ba dénoncer et lo komoko bo songolo mpaka la l'état ko kota likambo eh oyo tozo ko dénoncer na ndenge nini réalité ezali te tomona ka bana balabala tango nyonso ezala moyi butu ernyonso tata mpete yo mona ka bawote te bo dozo to kumali kanista mso bo soli biso malamu te tozo malweza na ngamu na bino toko mango tina suka tozo pesa ata musuko tayo kanye to kote li l'état po l'état za ina prise ya responsabilité li kula bo moya bana wana parce que balobi éducation li boso eza l'état bana baboti eza li baboti éducation li boso baboti li kamuti ya de base eza éducation de base eza baboti mais na zo ba l'état pona nini po baboti ba kole mbana bana mais que l'état ko récupérer moni kote to lobeli po ba muta li boso na base éducation eza parent mais to lobeli sikoya li boso l'état po l'état aza a to be ngata baza ba disciplinaire tokolo babongo donc atango ba para ba lembani bana l'état zali na priorité ya ko encadrer bango siko nini ezo kumba tango mususu l'état na biso pe akwa ko chaté maboko na kati ya makambo wana tolo bango tango mususu ezapi ka kozanga koyeba tolo batango mususu bongo kozanga koyeba na ndenge nini toke na angle na kse ya souffrance parmi ba point pe oyo tchaba na balabala ko nyoko ma ba pa vie sous cette na biso pesa malamu te ni ne sali ke vie sous cette na malamu te ya si te sota mususu ya mboka na biso omoni parce que ça mo pas mona mwana ya mokodi moko intel ya ministre ya député azali banda ezalaka ya biso wa petit peuple kozanga kolia kozanga misala kozanga nyonso yango zo sala ke bana ba sur tout veli bana donc point ya ba l'état isengi nini donc esengi ba konti ba bongisa situation de vie ya population bona nini batu mususu aboti bana mazo lemba na koboko la bango akimi bana bazali ba parents bazo kima bana po azana makokiti azana sika okene ko sala te ko misala na mboka ezate mbongo zo circuler te makamolo zo likona likolo donc prise ya l'état tokolo ba bongisa situation de vie ya batu et puis na baboti oyo tango mosusu baboaka ka bana baza bato bakotikaka bango bongo te il faut balandela bango à la loupe eza parmi baresponsabilité ya l'état et puis l'état tango remarke ke bana babimi libanda etant ke bino bozali baédukateur premier responsable ya responsable ya biso nini bakosala bakosala mpe sika mo bareki bato mbongo baza na mboka ko bana motuti na baoyo bazokamba bakosala ba centre moko ya korécupérer bana onde basalaka centre ya baorphelin barécupérer bango batie bango quelque mais kuna ba centre na baorphelin koma ba intérêt akoma si wazui bato akomi kosenga ba demandi kosenga ozali na eloko te mais oyosalaka centre kote pa chance ezali yango wana parce que soki okee sika opesi mbote na présidente ya fondation ya lukula
ya sembadi sika bozali timba kusu vraiment tondi bino tondi vraiment longona na musala obozomonisa na kati ya fondation ya lukula malao boko bana bino matondo donc to ke netan musuna ipen awa ndeko na ngana veni yumbu bayo bavanda kona pobisha za quartier bisu tovandi tovanda ka okomona esaka bana mikiti mais mama na mwana pe au singa bana mikie au singa ba papa ba au singa sikotolo bani papa na bwaki libanda mama na tie libanda umoni te mama to papa wana komi libanda pota omususu azangi azangi misolo azangi makoki wa iko mi tulana ni charge na yemoko sikotoki papa kutaza libanda to mama za libanda bongo sikoyo bana to sikotolo bila kutute umoni donc responsabilité ya l'état pa na biso to kusenga ezali situation de vie na biso ezali ya kubonga hein po na bamboka mususu ndiko timba pasi yo biso to zomoto pasi bandeko na biso mususu to monaka awa ezaka ndenge moko te na bamboka mususu donc bayebi ko calculer population na bango ndenge bazali bayebi ke moi muto assez il faut vivre ata moyenana na quelque chose ko permettre ye afutela ndako ali ami mais lokwa misale zati ba classe ka to tangi na misale ya malonga ezati Ozomona côté passe ezali yangwana. Donc biso kosenga na l'état abongisa situation de vie ya population. Et puis tantôt moni bato bakeli bana makeli banda to encadrer bango. Muto abwa ki mwana bolandela ye. Bolandela ye. Donc o biso kosenga tant musuna niveau ya l'état yangwana. Matono mi bandi ko balandi to zoko baraka na sije na biso bana ya balabala. Kasi to ebi ete tant concertation salemaki to mona ki pe représentation ya bana ya balabala o babinga bashege na kati wana. Tango nyoso to singa rabande kwana hotel sabiso makanisi o hotel sara mokonzi ya mboka oui eza malamu boya hotel sabiso kaka na tele matin na biso to bengi sara bino boya na vuvam television tete bo pesa biso makanisi o hotel sara mokonzi ya mboka ezalaka nini pole lelo to zomona to ezo mata seko mata kaka na bana balabala na tokomi na baparan ya bana balabala kati kuna lobota bazobota ka bana balabala tuzo solate nengwa bazonza ta la realite nyoso wana l'état bayamaki bashege président de la république ayamaki délégation ya bashege ngeta otobinga bana balabala to ebite makanisi batalisa bango ya ezalaki nini mais par rapport ya realite tozana ngo lelo le lenge bana wana bazoko ya tellement tout ezo mata mingi yangonde tuena sija lelo nini bo talisa le teni wana pona bakonzi na biso matendo mingi nde ko timba masoma bon biso to lo baboye bala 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 ingeta l'état congolais bozwa responsabilité ya kosala borfelina bozwa mina makanisa malamu mena borfelina ngo est-ce que bolandela kango po bana ana nyoso bozwa bokotsa na borfelina ka bango na tomona biso libanda si vous tenez ya ya orphelinat aux amis, parce que besoin qu'il prenne la responsabilité qu'un homme doit aussi boire. C'est que organisation qu'on est malam. Il est à peu ne pas ça bon. Pour maman, moi d'acquis c'est moi là 5 ans. Asa un posalia à Melatias à la BRC. Si qu'on a se retrouvé dans orphelinat. Dans orphelinat on a besoin qu'on mis ça y était. Aller à 18 heures. Il est à besoin qu'on mis ça. Aller à 18 heures. Il est à besoin qu'on mis ça y était. Donc asa un posalia ah n'est-ce pas moi boire ben la base on va poser belé. Tant beau comme ça est en sani, tel et tel gauche droite, ah, là bim balabala, na balabala a roiba. Mon amour moi mon témoin, tu na poche, à Kimi. Y a de misère, souffrance, souffrance, souffrance au tozo, souffrance au tozo vivre na kati ambo kanabiso. Yango ils ont ça la penza, ils ont ça la bongo. Pas si mingi na kati mutima. Pas si na mingi mingi zapo na bino ba maman. Ingeta. Pour eso kumba ba conséquences grave bon amour ba uta ko citer ngo surtout mingi na bana basi. Oso mona bana mususu di banda. Viol ka viol eso koma. Mo muta ko kufa di banda. Eh, eza conséquences grave. Ba yo ko violer bana. Parce que mon mususu ka meli. O bote se o mema mwana ezali. Meli mela mela ye. Mela mela tanga kuta na anglais moko fermé ndi balobaka. Kutena angle moko fermé na mwana moko bwa tazala 12 ye kuta okipe te mwana na makanje do 500 na ye ata kutu 500 ata par force na makasi ata par force asali yango a détruire sa vie mwana mwana na kumbi mukumba o ye moko na ninga sawana asana balabala e abuti na yo kati e bela maboma to mwana ato muto mwana atambula biso kati biso ba maboma te biso ba solo rapena boye bien o tunia bali ko expliquer yo mais vike ayebi ko liati
azana mbonga kolia te le linga a ko s'organiser te a komi bizarre le ko aneti mwa mutali boma moko ma to no mi nengo wo ko banalika nisi inge ta ndeko timba masoma biso to esa l'état congolais boui to senga bino ezali senga to senga bino boui bokoba bozo pena soki il s'agit kozwa ba soda to ba policier ya ko kongola bana wana nyonso po bazana moka intérêt ya mboka po na kata bana wana tout ça, on va fitir ministre, va fitir député, va fitir président. Donc, tant que tu es dans le monde, et ça bafoué. Éducation, ça bafoué. Tandis que tu as droit à l'eau à la nyonso. Et c'est ce que le gouvernement congolais, bon, tu as un bana, bon, rééduqué bango. Bon, mon, il tombe, il y a malonga. Maston Domingue, il y a un bon, il tombe malonga, kasi, biso tu as un bon, il y a un mokonzi mboka oyambaki bashege bana balabala mekasi to oezo matalelo na Kongo pe na gouvernement congolais ayebi ata to ya bana balabala te makasi mingi pe ba makama tozo ba te Kongo ya lobby na lolengwa na ekozala ndenge nini tata mopepe to chite na sije oyo nini bo talisa na tango moke na bande ko balandi matolo mingi bande ko balandi ya vomu television matolo mingi ndeko timba oto iko no batango supona ko chiter na sije na biso o ya phénomène bana balabala eza esengote na mokonzi ya mboka na kati ya mboka na ito na moboti to babongo na moboti amuna ke ya zolala na lolenge ya malamu azolia na lolenge ya malamu e bana o ya boti eh ba situation de vie na bango eza la médiocre est-ce que ça peut pe ko sala passe na mutima kaka te mutu tolobela mais tolobela pe bayi bazo sala na bango poto tozo lokola gouvernement lokola mama hein tozi papa lokola président gouvernement tozi lokola mama mama lokola yo mutu botaka bana yo mutu yebaka ba posa so bana bazala parce que gouvernement to ba député biso to vota ki ba one bayi ba besoin ba fana na biso na ba quartier ba yebi ninge nini mutu na muna kacha quartier na ye ba situation de vie à population ele ke laka ninge nini mais bazonga lisu eh yon abito ko senga pe na bino ba député na biso bozonga na bisiko bozula ka pouvoir biso botopesa ka bino ngo bota la pema bota o wana ndenge bazali soki ata yo gouvernement to député moko moko na kati sika ya zali alobi ke nga na commune nanga tonga na district nanga nga isika boye na o s'en charger na bana boye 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 c'est-à-dire recensement ya koyeba bana nini o bazali li bana eza possible ba encadré bango moko moko ke to wana ko sani ni e ko diminuer mais soki to landeli yango te to wana ko et comme on cola et comme de plus en plus makasi kutukolika donc mbote mi bali na bandeko bazolanda ah matondo mingi toko pesa mbote et pas ya présidente ya fondation ya lokula pamba te bango pe bazoki initiative wana ni ngwanti bankusu ya ko encadrer ba veuve pe ko encadrer ba orphelin pour éviter que bana wana bakende libanda ba kufela baboti et ko pour éviter pe que baboti ba basi na bakufeli mibali bakende libanda suite ya kozanga ninde azoki encadre bango et ngona ba yeneso bazana ba initiative ya malamu pona ko encadre to pesi bino penza bambote to bosa ni pesi susute ko pesa pita mbote et pa ya tata matoto kiaku pamba ti dobinga bango corps di corps hein bango tozaka na bango pena mingi na ba conseil ba sunga kabiso isika bozali bambote matondo mingi nengwa bazonza lubasuka pe bambote atami bali matondo mingi ndeko timba masoma biso oto ko batsa kaka to ko yebisa kaka ministre Jean Refami bozana motema bo bozana motema bo mama onde ko mpepa uti ko loba ah gouvernement za mama, vous avez un ma bon mama, en tout cas, vous avez biso. Et ça, vous avez un intérêt na biso. Vous avez biso penza, bozwa penza, nakolo bangoni, bozwa pena, bana wana bo encadre bango penza, malamu, nde, bozwa. Naba encadrement des années, naba formation, ngeta, soana, yango bozwa. Bozwa nan te akolande la bango, ngeta, si bakolande la bango, nde, pe permettre, on va yon encadre bango. Boye lo, yo yebite yo. Bolandeli bango malamu après bo encadrer bango donc bazan ba droit na bango moi ne sa za droit éducation azana droit ya ko lia azana droit ya ko sakana donc bolandeli bango na ba droit na bango po tozwa résultat ya malamu matondo mingi bandeko balandi talesike bendi suka ya deuxième sujet na biso ya mokolo ya lelo tolobeli phénomène bana ya balabala bandeko balandi nakanisi
botere leso na oyo ba bianga mina biso to bengisi ba talisi biso bonito oyo se preveni na tinete to bongisa to batela banana malamu malamu pe bongo l'etat responsabilité à l'etat azwa mukuma na ye na tinete ayeba na ko encadrer bana ya balabala malamu malamu kasi peto kota na 3e sujet na biso mokolo lelo soto zali longo na régie bopesa biso nzembo moko oyo ekokota biso na sujet biso ya mi satu régie. Toyeba, ne tous ces policiers pour
la mokile koufaki, masope ma koufaki. Mbota mana yo renaissance ya jeunesse africaine, na mokili ya kokota la panda. Conduite à suivre pour la dilengue nyonso ya Felika. Yaluku la princesse. Tata moli momo botine songa di la tombelio. Mbota mae l'amou. Mbunda ngoto mwe bango nyonso bakesi yo yaya. Mbota mae l'amou. Baye bokola na bango baye baki yo yaya. Batombelio mbota mae l'amou. Kusuna libota na ye mobimba batombelio mbota mayelamu ya semade ya denzu ya nzinga mabebeto mabebe batombelio mbota mayelamu za komba kongo ya nika ya navi ya zamana machuwa ye ya lunungu papa yo satalu katombelio mbota mayelamu mama vonga bakola lusangu sangu kote feroza timba kikwele lo semangani dina seka peto ya bangunza baso batombe liyo mbota maelamu ya talambote ya ntemu ya midae yo kabiso mbota mana yo ya ya mbota mana yo ya ya mbota mana yo ya ya mbota mana yo mbota mana yo ya ya mbota mana yo ya ya Kalunga Matono ni bandeko balanzi to sepe na loyembo oyo régie a pesi biso to koti na 3e sujet na biso kasi ya mboto kota na 3e sujet na biso bomoni transition koti na plateau na biso télé matin tata pero a côté le biso na plateau na biso ya télé matin e bango bazali RP moko ya bakambi na kati ya Vum télévision kasi bango ba yaka mingi mingi to bengi saka bango pona actualité Debongo to retourne na buto pesa bango nanu mbote tata Pero mbote tata Timba Moswama pe mbote na tata Mupepe pona nite na bandeko balandi banse bazola nda susu na ngongao matono mingi to bete tango nyoso to bengi sarabino mingi mingi za lapo na actualité ya mboka oyo leki na posto ezali nini mekasi potokota na e, na actualité ta se ezali biso na bino na ezali café oyo nengwa kunga alambeli biso ker hein Kerr Kunga, matondo mingi pona café, tata Pero ya mwana ezali liboso na bino soki bokoke omela mpo ekita bino pe motema mekasi. Actualité nini boyeli biso pona mokolo ya lelo. Matondo mingi na kolika ete biso nyonso toyebi ete na kati ya mboka na biso République démocratique du Congo. Tuzo na actualité moko oyo ezokanga penza makanisi na biso eza sorti ya gouvernement. Kasi mboka ezotambola te, makambo ezo salema te, po batu nyonso bazosela nini sorti ya gouvernement. Donc actualité Pana biso eza penza te. Libanda ya wana tozali bongo na bandeko na biso ya est. Ezali na groupe moko ya bato ba kotela ki bandeko na biso kaka bongo mesano. Ba rebel to pe ba terroriste oyo ba yaki na kati ya mboka pe ba bomi bato na kati ya mboka yango. Lokola mboka mobimba bato nyonso zo chango kate biso na kata Vum télévision to lobi penza to kaboli penza mawana elongo na bandeko baza kuna to yebi ni nani nezo sale makuna yango tozo bunde tumba elongo po ete to kwa bon suko si isa milimo wana o ezo kota na kate bandeko na biso po ete e kwa bon suko boma bandeko na biso basusu to na kolika ete wane ta o ezo kanga bon makansi na biso libanda ya wana tozali bongo lisusu na aktualite o ezo tungisa
nature na biso bambula ndenge zo beta ebele ya bato ba perdre bandaku ba bungisi bandaku ba mususu ya kufi ne biso na kati wana penza to kaboli mawa elongo po etelisanga ya futuka pa na pa mobidila to pe religion africaine ezalaka tango nyonso na kati ya mawa na kati ya pasi ya bandeko pona koluka kokabola mawa elongo na bango nde na tina wana tomoni ezali baktualite oyo tokokotelisa no kasi aktualite oyo ezo retenir pona makanseption makasi ezali ewuti bongo libanda ya mboka ezali troisième vague ya coronavirus ya COVID-19 oyo elamuki penza makasi na mikili ya poto esengeli toyeba ete na ngonga oyo ndakisa na Belgique ba ekole nyonso ezali bongo ya kokanga lelo na ngonga oyo nde tozoloba na bino awa ba ekole nyonso tout l'état asengi ba ekole nyonso tout ekoba bongo kokangama mpona nini po ete coronavirus ezali kaka be se komata batiaki ba vaccin mais to ya batu na ba na hôpital eleki tellement ebele nde basengi ete ba ekole ekoba bongo nano kokangama seke biso mpe bakala mingi te bazokanga mpo biso tolandaka bango biso tolandaka tolandaka ba restriction ekomi pena ya makasi ba durcir pena ba mesure ya barrière na bango ndenge ezalelaka na ba centre commercial eza susu ta mosusu boza su na ndingisi ete ya kokota ta mosusu 20 na kati ta mosusu misato bakoti nsima na nyonso basili kosala bacha misusu mpe bakoti libanda mpe eza strictement interdit bakokomona bino te libanda bozali misato nde biso tofandi toza misato boye tozosolola touti biso misato esika moko te tokutani mpo tosolola epekisami donc ba rassemblement epekisami lisusu don na ngonga oyo troisième vague ezoya mpenza somo troisième vague yango tokanisaki oya ntango mosusu mingimingimingi na période ya hiver mpo abaki malili mais awa tokoti eza na eleko ya printemps na bango donc mwa moi ebandi kobima mais troisième vague eye mpenza makasi yango nde moto ezotungisa mpenza bomoi na bango na lolenge mpenza elongobani te donc tobandi eza mpenza bamesure oyo bazwi kasi esuki mpe kaka wana te na mboka mpe ya france lolenge se moko to baerope mobima na ngongo oyo eza mpenza par terre toloba mpena bongo baza pena na genou pena baza ya kofukama mpona nini mpona makambo etali coronavirus donc ezongi susu na mpepe pena ya makasi na ngonga oyo donc actualité oyo tokoka kokumbela bino yango wana nde tozosenga mpenza na bandeko na biso misusu baza ta mosusu libanda ya mboka oyo bazotungisama tokosala ndenge nini biso tozoyebisa bino kaka Louise Ababo bozonga papa na biso nesonge nzila talisaka biso bino nyonso boza kuna bozonga na mabele na bino bakoko na bino tala sikoyo kasi parmi ba toilette oyo nango otali biso ya mbula ndenge ezo déranger pe yango wana ezali mingimingi troisième sujet na biso tozokota na yango tokosepela mingi tokanga bino moke tata pero na ntina ete bopesa biso vraiment makanisi mpona sujet na biso ya misato ezali nini na eleko oyo ya mbula biso bakinois tosala nini mpo tozomona ndenge kaka tolobana ba inondation biso bakinois tata pero tosala nini matondo mingi nakolika ete tozali bato azali na centre ya nyonso to mpe moto azali na centre ya nyonso ntango nyonso moto akutanaka na nkokoso azwaka ba solution se kati na ye moko soki lelo par exemple tozwi mbwa to mpe nyama moko songolo pakala soki batongeli ndako te ye moko ntango mosusu akoka ta mosusu komitongela ndako te tobi ndakisa neti mbwa akofandaka bifandela mpe aotya ndako na ye kaka esika nyonso angoni akokotya me biso lokola toza bato ifo biso tokanisa tozala na mayele makasi koleka mpo biso toza elilingi ya tata mokeli akela biso mpe na lolenge na ye lokola elobamaka na biteni nyonso sikoyo lokola toza bongo soki lelo bambula ezobeta oyo eza phénomène naturel siko fo tobanda okanisa siko mbula yango ekomi kokotela biso na bandaku ndenge nini ebandi kobukela biso banzela ndenge nini mpona nini mai ntango eyetakisa totye batole na biso surface nyonso to oyo totye tole wana fo toyebake surface nyonso to wana eza nini ekoyamba susu mai te siko lokola ekoyamba susu mai te mai na ye batole ekozwa ye mpe ekotindika ye mopanzi ntango ekotindika ye mopanzi ça veut dire ke na place moko boye bokomona mai ekoya na kantite ya ebele soki mai esuki eya na kantite ebele ke bokanalize yango te to mpe ezala esika moko te ezomela mai ekozelela biso nkokoso makasi mpona nini parce ke ekoluka pante pante wana ntango ekozwa pante wana ekokenda niveau ya kobuka pante wana ya kobuka mabele place wana parceke ye oluka moyen akreye nzela na ye asala nzela na ye moko soki mpe bokangi ye ntango molai ke pression kuna ezoya makasi
aroluka moya panza wana eza lolenge tata mokela kelela mai tango ezoya. Donc soit faut que ça ait là. Si on le colle mingi na kata mboka na biso esengele boye beloko moko, mingi wa conservation e bangote. Po Kinshasa otofandi tango etongami. Mingi ya bato bazala tango soso diriger mboka ba yebi tende ni Kinshasa ke etongami. Etongami ndenge ni. Kinshasa ndenge etongami na fobo e baki ba terrasse beleza ao. Bozi par exemple na na bozi terrasse ezo ezo longwa banda banda bumbu zo ya eza na ngamba ngiringiri. En face ya banda so bokomi na na bambole terrasse mo ramune za lakana ba terrasse na kenda ti bandal molar nyo soto na ezala ka terrasse te eza ba canaliser ne maya source maya source wana nde ba canaliser yango yango nde pesa ki siko ke no et pour ke no bois kama wapi na maya minene pour ke na tina niveau ya fleuve. Na troisième sujet na biso oyo mokonzi na biso moko au total sa biso pesi biso briefing ya sujet na biso misatu nini esengeli na eleko oyo ya mbula biso bakinwa nini esengeli to sala tata pero au total sa biso awa na tinete na ba précaution nyo soit ali biso kasi to zongi lisusu kaka na sujet yango poto koba na ba invité na biso oyo ba bianga mina biso ya mokolo ya lilo o ezali tata mo pepe pe bongo nengwa ba zonza tata mo pepe ile kutimba masaa tiamo silite na eleko oyo ya mbula biso ba kinwa nini sengi to sala matono mingi inde kutimba na toko mona ke apesi ya lobby penza mingi ya makamu po eloko nyonso soki danger zoya ba milengi la ba milengi la donc yango moni bato ba misa dage ba lobi mieux vaut prévenir que guérir donc tant qu'on va nous sentir déjà que ba c'est ton mongo boye ya mabe luka déjà mi mele la mino e kozali ke tant nina yeko ya e attaquer yo te kuta yo te penza na position ya faiblesse donc to koloba to yebi ke to komi na période ya bambula oyo bambula ezo sala ba dega ya mingi na kati ya mboka na biso ko bambula ezo landana mais wana za nature hein to longo to koti na période ya kintombo o to zoki likokota avril mai bambula beta kaya makasi to yebi yango lesha ningi zalaka sikoyo biso ba oyo to yebi ke ba dega mingi ezo ka biso par rapport ya ba milie bisika to vandi na ba quartier bisika to zali. Tu veux dire que non, ce qui va mouler bêtis, t'as écouté ça, biso a problème oyo. Na tango on a niwa ni koko ya peni ya makasi te tout luka déjà tout zoa ba mesure. Donc biso auto koko lo bisali, tu milenge la. Tu ko milenge la ndenge ni. Biso moko ndakisa, ici ko ebiki sika na vandaka, mai soke tombo kito mai tumbule soke beti salaka ba dega. C'est que na luka ba mesure ko sala ke mai tango ko ya ezali sika moko ya garder ya malonga. Lulenge ko kanalise mai nanga, esala dege pa inanga te, esala pe dega. Et pas y a voisin te. Si vous avez un petit peu de mabou, la bisika tozali, tout le monde a un petit peu de exemple, le dit, vous avez un petit peu de mabou. Si vous avez un petit peu de mabou, vous avez un petit peu de mabou. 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 Vous avez un petit ba dégage la té ba yé tana capacité ya kolona ba pelouse période ngo to zobetela cité ya ngo pelouse e filtre ka mai e bomba ka mai tolona ba pelouse e ko permettre que soki mbule beti na basi mai tambole ke ne sala dega e ko sala filtre na pelouse na mabili isali ba mission ya singi to sala wana ba angle na biso moko na kati bisika to vani na ba quartier to zomona ba dégage yo sala mana ba lieu public wana to ko senga na ba konzi surtout mingi wana to ko lobela ka di kambo ya ba ka niveau assainissement ya milier pona kati ba kanivo na biso tango suka kanivo na kusha 1 mètre tulobaka ngona manaki uchukoleka mais zelu kushe mati etondi sika kanivo ngo bila bisala ke soki mai ezo kule okomona ke bimiti na tozomona ngona banzela tuzu ya e bimisi sali pe nyoso na kata makadam mai bimisi na pasi leke ko suko leka te vike leke bele ali ibwaki ngona makadam ezo kende na bikusala ba diga donc ngonga deja yango yo ba konti bazo ba mesure pona koluka ndenge nini service bo pete ko sala toke na bisika to na ba kanivo to debouché yango na ba milangi ba bouté bi ono se ko sala ke e empêcher ka mai to longola ngo to tchangu ni sika moko lopo ba kanivo na bisika tika la pepele po mai tango yo bana ko kende e permettre ba dégâts pina isalemati donc to ko sianga na population
Tommy Ling la parce que de Gotima na zosuka et ça n'ira pas si po na sali victime et na kata libota na ngai to wuti ko koela likambo moko penza pasi po na mbula o to zolo bela likambo mbula mais to songi ma tondo na mfumu kimbangu balongo bakolo kwa balinga kabiso ba bateli bo moya noko na nga ilongona libota na ye soki na nguya na bango tie na nguya mfumu kimbangu tie tango sou lelo to zolo banga inde kona bino ni to bungisi noko na biso parce que to wuti kuna lelo Tuchikuna onyoso ele kama eh tuchikuna babengi biso ke dege salama ki kuna to kito kuchi noko so aso beta li solo ango ndenge nini likela kina yomoko ko kapasi patondo mingi bandiko balani ezaka nzambe na sali kwa bika yango nzambe asungi noko ya tata mpepe lelo bazaka kana bomoyi donc to singa na mingi tinge tata tchimba masoma awa tozali na sijambi so misatu o tozolo bela na eleko o yambula biso bakinwa to salani Matendo mingi tata chimba maswama. Biso bakina to sa musala. Musala lokula. Tobo msaba place to fans. Na sens ni. Biso atanda kuna elinge kende. Olie ozo wa précaution que tin siko funa cha basaki. E siko funa cha nalo na babambu ndenge nde kumpepo uti koloba. E siko nalo na bapeluse. Yo musala ozi obi mananjela obelela. Gouvernement ya boya kosunganga gouvernement osungona ni. Gouvernement ya monaza marambo bele fo bongisa. Azoi susa yo moko zwa responsabilité tsaba carnivo na ma, na lopang na yo pona berosion e komela yo te na, na lopang l'état congolais batela biso ba, ba carnivo na nzela biso moko kaka peuple to zwa ngoto tontsango na ba bouteille biloko salte salte tonde moye moye leka ezale koma ba carnivo ana yango wana makambo papa moye moye leka malamu ezate tant ma écotonde resani et ça kaba dega ndebiso to bima susu to bima to bima na tete bando bele la gouvernement en tout cas place wana pena peuple congolais biso moko to za responsabilité pourquoi to comme ne le kabambula to za responsabilité to to se charger gouvernement te biso moko to za responsabilité gouvernement ça la part na ye population ça la part biso ko zeli kaka mingi wana to interpeller pas tout jeunesse biso to za licence pona ko sunga vraiment ba environnement na biso mais biso ba jeune to comme ba naïf to komi ba feneya to zo mona libule bandi na ngomuke me botiki ya ngoi komi ti monene bozala ki wapi ba jeune bilengi bo suto kaka komi monene eh de to mobile la l'état l'état hotel la biso l'état hotel la biso mato na mingi tata mpepe awa pe to zo bena biso suka deja ya mission na biso ya sini ya télé matin na biso mokola lelo pe to bena suka ya si je na biso misatu to zo lobela et le ko ya mbula biso ba kinwa et sengi to sala nini mais parmi ba précaution Nini subu hotel sa suba ndiko balanzi pe ezala lilobana bina suka pona si je na biso mokolo lelo pe na bongo soki bozanga bambote bo pesa bambote na bandeko o bazolanda biso matono mingi ndeko timba o esengi to bakisa na bandeko ezalike toza ba payete na kati ya mboka na biso Congo bambula pe lingi ebali ya sikate o to botama na mboka o basusu etozo koela pe na mboka o to yebike na tango nyonso bambula ebetaka na commune abiso na quartier abiso na lupango na ngai iloko boyi iloko boyi iloko boyinde esala kanga pasi ikumbila kanga ta musuma kama oyi ko memanga na liwa ikumbila kabiso makama ta musiko mabiso na ba difficulté moko ya makasi biso ko singa na bini ko kabomilengela bomilengela poto ko lobani to kalime pe mbula te biso pe to yebi donc mbule esinge beta kaka do to kalimango pe te lelo ko beta te lelo ne beta nango kaka lelo ko le ko beta nango te yebaka r yango beta ka te ngunga te mais so to moni lu kole yindi te bila ke mbule linge beta mbule musu pe bani la bio na butu to lala ki mbule bani si bulinge boye bate basu basutuka mbule beta ta musu nda ko na bonge tangaka moli do le jue nda la muki amoni ke mbule bo susu ko dege ko melio na butu o sala ni donc to milengera deja pendant la journée boy le quoi tu dis que tu as période on a qui tombe au avril on est bandi déjà ici bandaki to ti mona mabulu na mapango et permettre biso to canaliser mai na biso to lona ba pelouse donc to lugaka nenye ko sa biso ba chaîne to to se mobiliser na kata ba quartier to créer déjà ningi nini mai ko ya mai so ke ye to memi yango ti so ke pe na libulu so ke pe na caniveau so ke pe sika nini et le ke la biso biso ba to zanga ba caniveau na ba quartier pe na eteni ya ya ba lieu public ni on to singi ba bourgoumen c'est surtout hein ba motivé ba jeune bon ba caniveau le président boucher na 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 milangi na bazelu yango zo ezo sala ba dégâts na na ba lieu public
Donc ba bourgmestre ba motiver bena ba jeune to timola to déboucher ba caniveau et ko permettre ma isokeye et ko leka malamu ndenge ba sayelango soka to kotika ba terrasse juste la bongo to wono se retrouver kana ba diga au news to isa donc auto ko lo ba tan mususu kaka yangwana ni to pesi pena mbote e pa ya tata matoto kiaku du corps bisika bozali ba mbote na bino ya yapo mbate on a basé un motema et on a bango mingi to pesi mbote pa na bango pona ni te to pesa appelle juste mbote na libota mobimba na ngai bisika bozali ko ba na papa na ngai kitana na mama pe ba ndeko banso bisika bozali koko malwana koko matuni eh koko matuni to pesi mino nza mbote na bisika nso bino bozali matono mingi nengwa bazonza liloba suka pona sije na biso pe bongo banani o pesa mbote Nata ngomoke mukuse penza poto bende suka. Ngeta matendo ndeko timba maswama biso na mukuse ka tokolo babwe. Bazi to trobe na to interpeller ming ba jeunesse congolais. Biso moto za responsabilité. Toze la tel l'état ya kosa ila biso. Biso moto bon sa ba quartier na biso. Jeunesse le quoi to za na ma ina makile za na nu. Show. Mimi mito mona ka jeunesse ka mibali ka bino basi bozala na bino. Merudi kitu tsana na mama. Eza ma quartier mususu ba mama pena ba tele maka. Kasiye bisa bango si bibazo la. Ba mama botele mapenza bino ba mama na ba papa botele ma biso moko to bongisa ba quartier na biso. Poso to zelika ka gouvernement congolais to ko dinda to ko kufa. Ba mbote. To pesi mbote pa ya. Ngunza timba. To pesi bino ba mbote to souhaiter bino ba bon retour. Ngunza timba makunza. Ba bon retour na bino to pesi pe libota ndilo mobimba ba mbote. Matono mingi to bosanite muto alambe bino bo bosan muto alambe bino. Ah ne makunga. Kerkunga. Atika tiko pola kisando ngolambe liango. Matono mingi bandiko balandi tale sike bendi suka ya tele matene kisomu kula lilo kasi na bo mesano. To tonda kabo tondi kip tekingi yosu nga binso na tinete bolanda biso malamu malamu na banda kwa sika bozali. Kuna to pesi mbote na ndeko wazali na sima kamera. Tatambala peti me kosto. To bosanite. Tata Timba Superlatif, bango bazali na montage, bango bazo salete, nyonso ele kamalamu, togo sanite. Tata Luzaya Dio, Pyramids, tozana bango elongo, pe bongo. Cordon ki vu ya bazana pona ko cordonne, natinete, tele matin, ele kararaka, malamu, malamu. To pesi mbote na nengwa, bundu ndobe sika bozali, bozo landabiso, mokolo malelo. To pesi mbote sika bozali, togo sanite, nengwa manda. Mbote sika bozali nengwa manda tangu tele mate pesi bino mbote peto bosa nite nengwa senga lukifimpa vwoma makasi ezongi la bino paske musala awa ezoze la bino makasi makasi tala sike bendi suka ya tele mate mbiso mkula lilo oyo esale maki na bino musali tatatima maswama autrement di din fils dine sengenzi la fumukusu kia mwenza la panda nangola kimi ya fumukimbangu eko ba kokoba na mabota na bino tukutani na mbalasima Kimia na mabota na bino.